Bana Kishasa Mobimba, Bana Renaissance du Congo, Bolanda, King Live, avec Kadhafi Mbungudi. Le colonioso, Yamunde Masolusu Bezana Kishasa, King Live. Surtout Bana Renaissance, Balanda Ka, émission Yo King Live, c'est l'émission qui tourne, émission Malam, Bana Renaissance News, King Live. Suivez tous les jours sur SimbDJ. King Live, magazine projeté quinoa. King Live, la vie à King. Masolo ya bana Kinshasa, King Live ya mikolonyo so yango yeli susu pona opese la bino boni mokole silu koleka. Awa nengumba Kinshasa, tolobaki ignorance zero esengeli bana King ya propre. Baza la informe na maemanso mazali koleka ngo tobi King Live. Magazine Poche de Quinoa. King Live, magazine Poche de Quinoa. King Live, la vie à King. Mbote Kinshasa, ba papa, ba maman, ba na kine propre mbote na bino. Pe merci ne vous ali koko ba ko renouvelé confiance na bino na magazine Poche de Quinoa King Live. Kasi alele ko fungwa ma na bilili oyo. Commission électorale nationale indépendante Senina Mukuse a lancé mercredi à l'élo opération ya réception et traitement ya ba candidature na au Etali ba élection provinciale biso ki na na compte à bana Kinshasa tozalaki sima sima na bango ndenge ebongisamaki na Seni l'élo mercredi 15 avril les alaki début ya ba dépôt ya ba candidature pour na ba élection provinciale na République démocratique du Congo Mobimba. Awa na Kinshasa, rapporté à Seni, Jean-Pierre Kalamba et longo na ba membre ya plénière, ba tambola ki na 200 trépons na kota la lulenge moussala izali ko tambola. Ndakisa awa na centre ya Kalamu, wapie pa iba kuta ki ba agent nyonso bien en place na ba poste na bango. Na balinga na ngai toye kota la biro ya liboso kola lelo, kokouti déjà 6 partis politiques na 5 candidats indépendants ba retiré ba formulaire. Pour la ensemble na weti na ba journaliste na ndenge okotambola eza makambo ya lelo. Deuxième centre ezalaki ya Njili pona mokolo ya lelo. Sima ya kotala évolution ya musala Jean-Pierre Kalamba a expliqué boye na micro à King Live. A lelo oyo to confirmé que l'opération de réception et traitement ya ba candidature pona ba oponami ya député provinciaux et bandi. Toza na rapport de monitoring Ujimai, Lubumbashi, Goma, na ba ville mususu. Ao totamboli na de biro, totamboli na biro ya Kalamu, ao toza na Ndili, to confirmer que opération est bandi. Mais sengeli que soki moto a mi présenté comme mandataire, il faut azwa mandat et pas ya président ya parti. Sinon, ce qui est un candidat indépendant, il faut aller dans le candidat et investiguer pour avoir un formulaire à remplir pour la raison. Au Yétali, je suis un conseiller des communes, je suis un conseiller de la collectivité, je suis que l'enregistrement de la banque est le 26 mai. Les lots, les 15 tina, le 5 mai, le 15 avril, le 5 mai. Candidature ya ba député provincial. Train ici est décollé et sengeli na ba candidat ba milenge la pambate opération Oyo et bandi le 15 avril et aussi la le 5 mai 2015. Tolobi Tibokoyoka. King Live, magazine proche du quinoa. King Live, la vie à King. Bakambi ya Football Club Renaissance du Congo bakendaki ko présenté na membre d'honneur na bango Lambert Mende ba joueur ya sika o basombi. Ministre ya communication pe média Lambert Mende Omalanga ayambaki na audience mardi 14 avril 2015 comité dirigeant ya Football Club Renaissance du Congo oyo bayaki ko présenté na membre d'honneur na bango ba nouveau joueur camerounais pe congolais oyo bauti ko somba sika. Natina ete ba beta Coupe du Congo édition 2015. Très satisfait na détermination ya équipe na ye Lambert Mende apesi bango se ba encouragement ba kende liboso. Na kobima na bango Max Mayaka, administrateur en charge ya développement pe relations extérieures, a expliqué ete loko la compétition oyo et kozala retransmis en direct na RTNCD kolandisama. Ndenge ba konzi ya chaîne ba yebisaki bango
et sengelaki ossature ya renaissance du Congo ezala renforcée. Talantina bayaki epa ya Lambert Mende, membre d'honneur ya renaissance du Congo pona kotalisa ye ba joueur ya sika. Tulubi Tibokoyoka. Apporter à son excellence ces athlètes, ces jeunes athlètes très dynamiques qui... Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na occasion ya journée mondiale ya art, magazine proche de Kinois na souci à Bana Kinshasa, Tokitaki na centre Wallonie Bruxelles. Wapi epayi professeur Mwamba oya pesa kakour ya danse. Na ina asili ko expliquer mutuya ya art na bomo ya mutu. Mokili mobimba ezali ko sepela lelo le 15 avril 2015 journée mondiale des arts oyo ezalaka organisé pona mbala ya liboso na 2012 na initiative ya association internationale des arts IAA na mokuse oyo ezalaka appuyé na UNESCO. Esengeli na bino boyeba ete ko célébrer journée mondiale ya art ezali komema lolenge mosusu ya botali yango pamba te art ezali kofulukisa koleisa kopesa bomoi pe kopesa makasi pe lisusu na art tomonaka esengo ya ko s'inspirer pe kokabola na motema moko makambu ya malamu. Na kati ya art tozali na musique, théâtre, art plastique, danse pe misusu. Professeur Mwamba oyo apesaka cours ya danse na ina alobeli bonene ya art na société. Soki tozali na 365 jours na mbula moko eke mukolo moko ezali pona art na monde mobimba ezali initiative malam parce que art ezali eloko moko ezali d'abord immatériel parce que c'est une sensation, c'est une aspiration, c'est une sorte d'idée qui fait que ata ulungwe na musala na tongo tango uzunga na poko mutu ya suku kutana na ya za artiste sous forme de films, sous forme de théâtre, de danse, de cinéma, de peinture, de livre. Donc nous sommes au rendez-vous de l'homme quel qu'il soit. Ezala mutu ya en Afrique, mutu ya Amérique, ya Europe, ya Asie. Tozali na rendez-vous na mutu nyoko moko moko. Ozali mukunji. Ozali mutu ozali muumbo, ozali soda, ozali étudiant, ozali nani. Mais ozaka na rendez-vous na art. Art ezali aspiration spirituelle. Yo pesi yo kimia, un moment donné, ulunguli na makanisi ya ba terrorisme, ba politique, ba maître banini, mais un moment donné, art est comme un refuge moko ulubi. C'est vrai, tout n'est pas mauvais sur terre, il y a aussi l'art. Art ezali net et le moko nzambi a sala que artiste baza na mukili, un moment donné, ata ba souci zandenge ni. Soko uzana souci na ndako ken na ndako ya film, o vandi 30 minutes ya film, na kanisi makamnyo so elungwe o biki. Soko ken na concert ndenge moko. Donc l'art c'est un rendez-vous important pour na ezali lia mutuna mutu, mais to yeba kangote. Na ngambo mususu artiste musicien et dimboyo yebi a lobeli journée yango. Art ezali musala moko oyo et permettre à moto à quoi transmettre sa message na ba façon tout artiste azali mongongo ya bayebazanga mingongo monoko ya bayebazanga minoko ezana batu mususu aza victime peut-être ya likambo moko boyo oyo ya kwa koloba te mais artiste yabi ko passer un message atana nzembo te mais atana ba tableau akoy ko passer message na ye donc voilà et art ezana litomba moko ya makasi na société parce que soki kozanga art tokozwa na banda kote puisque ndako pe tongama moi je va benga architecte hein donc ye eza pour bonne beauté wana sala il faut arezala ki ti pesa na ndako donc faut arezala mama po bima vraiment il faut misala art papa alata kolata na biso eza art nyoso zaka art na dona mokilo na ko koloba tokosukisa na koyebisa na bino ba telespectateur ya Kin Life ete art nyoso ezalaka significatif pe ba artiste tango basalaka art na bango ezalaka pona kopesa mawate kasi pona kopesa esengo ndenge ebomonaka na ba art plastique, théâtre, musique pe misusu.
Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Balabala sefu na komini ya lemba ebebi ko beba abisika ezalaki makadam e komini ango balaki ya ndenge na ndenge salimi. Après la pluie vient le beau temps, kasina Kinshasa, sima ya mbula ezalakande milelo na milelo. Lac o bozali komona ezali na avenue sefu na quartier Gombele, na tronçon ango kobanda terminus ya lemba kino kamba etudiant. Kolandisa mabatu ya nzinga nzinga esali deja bambula mibale mobimba bazali kobika se na kati ya bosoto. Bipai batuyo ya régie des eaux etoboka, bipai mususu mai ya badouche pe ba toilette nde ezali kosangana awa. Koleka na nzela oyo kutu ekoma pasi makasi po solo ebimaka awa pardon, mwasi azemi kutu soki atante koleka awa kosanza neza musika te. Na micro à King Live, population et cinq interventions rapides, y a bakozi à l'État. Attaque moi na lemba pe mama na lemba, et ce ça biso passe li kamba boy to zo tala, commune lokola munene lokola lemba ezali commune moko évolué. Et ce to mona biloko a boy vraiment ce ça biso passe. Baba noa ba bougoumestre, to baba vota ba député mais to mona ka bango ka suki ba élection komi pene, bazo ya ko pesa ba polo ba mbon bazo bebisa mais tela et le biso to za besoin ba bongisa biso esika oyo. Hein? Bon, c'est bien ce que je fais, c'est bien ce passé. C'est bien ce que je commune, c'est bien ce que je connais, c'est Paris. Mais quand on est tous à Awa, c'est bien ce que je fais. Ce qui m'a dit, c'est que les bêtises, donc, quand je suis au Kangama, je suis au moyen de les gens, je suis au moyen de les gens, donc, c'est bien ce que je fais, c'est bien ce que je fais, c'est bien ce que je fais. Telle terrasse, telle salité, les députés, les gens, les gens, les gens, les Awa, ils ont préoccupé, les ministres, les gens, les parce que comme ils ont les gens, les gens, les gens, les gens, ça va comme les bambons, on va voir que les bambons vont voter bango. Maintenant, on va voter bango et l'homme réseau salama autre chose de son mona exaté. Telle commune à l'embandingue baby. Hein? Et ça même pas à ouais, ça à ouais, et ça presque partout, même si on a un si qui imbiwana, ok, c'est presque partout. Pour régie des eaux, troisième fois le boulot salama. Bakonza régie des eaux, batama va sotinda. Bazo se batu ya mikie, so kamye leke wa etoboli cho, mae zongi. O, troisième fois papa na soye biso. Nga na za na mole, na nini motima awa. Rompran, ato sana kwa miyawu. Kwa miyawu, tende se wabeba. Tala. Cho oyo, bako yako chanze, bazo tina bakonti, bazo liya mbongo. Bato a rejide so ba ya, bata acho na bango. Profondeur ya liziba, ngono ebate ba obate lango, yo koma liziba ya bambisi tu abangando so ene ni mwana choli a azo mwona na teto zo ebate so zani. Foma ezo sana pasi mingi kumona lemba na nivo oyoyo, lembe za sabote epa bakonzi. Mesaje yo mwana so nanse mingi eze epa bakonzi. A komansa pa note Bukumes. Bukumes na biso a yebi plaso yo. Nazo yebate so ki Bukumes musala na yo ezani ni kara biro. Parce que moi je sais bien que oui, un vrai autorité, moutou azo sana musala na yebien, biro wana ezagaji se pona kotrete ba dossier et après bo bimili banda bosani musala. Mais comment na lemba na niveau yo, comment lemba oyo e bimisi ba kondi belo bata na Assemblée nationale. Mais comment lemba koza neglige. Pona état ya délabration ya routier oyo. En tout cas, ba kondi ba meka vraiment kotan. Ba meka vraiment kotan. Na yebite musala ya Bukumes ya commune ya Lemba. Kinshasa ekongenga kaka soki suivi ya malamu ezali kosalama na ba quartier nyonso. Kasi na lolenge oyo makambo ezali kotambola, moyen ya kolobela lisusu kina bele kozala te. Bakonzi ya ville province ya Kinshasa bosalama kasi bisika oyo ebonga. Po kombo ya kina la poubelle ba kinwa balinge yango ata mukete. Nanga mula bino pe population esengeli bolenge la environnement na bino propre. Bongo bokozala na kimia tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na souci ya komona boyokani eumela kati na banangaliema monsieur Papita Mbappé comité ya tournoi ya cohésion nationale bakitaki na quartier Bolikango. Pour nous assister, les bottes et les supporters sont en moko de se faire. Zangambongo Zalana Batou, principe Oyo Ezalaki, mise en pratique na monsieur Papi Tamba Oyo, Andima qui Kotambo la Makolo, na Maboulou, ya quartier Michoni, ya Delvo, Kino, na quartier Bolikango, Peneya Kanluka, na commune Yangaliema, pour nous assister, les bottes et moko ya ba supporters, ya tournoi ya cohésion nationale, Oyo Asilaki Kotika Mokili, Mikolo Mileki.
pona kotalisa ya solo ke tournoi ya cohésion nationale ezali ko viser se bon moko kati na bana ya Ngaliema yango comité mobimba na président na bango monsieur Papi Tamba bakitaki sur terrain. Alors tournoi eza tournoi bo sangisi pona bo sangisa moi jeunesse moni jeunesse er moko moi ma bilinga bilinga moi ma kambwa mike mike to mona yike biso a mikolo photo ke de verbe ba jeune nango pona ko ko jeune ko la ki sa inde ya ko réussir na vie na ye biso to za awa ndenge to koleli to zo mona ba jeune na yo bazo kolela susu ndenge moko te ona zwa ki likamisi mais siko image moko oyo e frappa ki biso ezali ke jour yango ko fanfare ya yiko zo bango oya yo de l'autre comme on est la moana azaki na liste ya ba oyo basimba ki banderole y équipe na bango to moni et dimanche et ou melite bazo bete la biso solo na Freddy azalia oyo mwana moko ya quartier na bino a na Freddy Freddy azo na biso te o moni mwana o mwana ki asimba ki banderole tanto yaki mwana ngo malheureusement outi otika biso et ça la biso passe mini la vérité est que to yebani directement te ou to yebani directement te mais et l'autre to sala wana ezo sangisa ka biso te ko mona ke moko o ayaki na kati ya masano wana to bino to yebaki pe koto te to bino to sala effort jour corps et bimaki to sala to kita to kende ti na matanga to yaki na butu pour ça il a manqué juste au sala toi il y a qui n'a pas tant gagné mais que bino osa qui un peu remonté peut-être na ba événement moi tous en attendre cela exact il y a on le voit sous kaika quand on voit la bango équipe de benga V12 to sola ming na bango to bino boy ça papa que ceux qui makambo et l'équipe qui mato sala nini to nota la bango na émotion papa a pesika kama tondi na bolingo oyo comité directeur ya tournoi cohésion nationale batalisi pene na ye bon esengo mingi pena na mbeni oyo kotana biso awa beyo kokotana pena ngai kitoko bendele asepili mpo na nzambe yakumisile boto nzambe oyo yakela biso na ndenge mpe nzambe apesi bino makanisi mpo boya tokutana na ngai naza bana kartier lokumu munene mpo na nzambe mpo nzambe abongisaka makanisi ya nzambe eleki na biso nzambe abatela bino akumisa bino na manso obubongisi na manso oyo nzambe akobakisa eza esengo munene mokolibokoboko bakaka mosala na bino neyeba yezala neyebandela mpe nasuka ebota mbuma boye nde ezalaka moto oyo alingi kovivre malamu esengeli azala mpe en bon terme na bato nyonso ezala babola to bato ya mbongo longonia na yo monsieur Papi Tamba na bolingo oyo talisi na bana ya bolikango tolobi tibokoyoka Kin Live magazine projeté kinois Kin Live la vie à Kin Ligue de natation de Kinshasa bazali komilengela mpona ba jeux africains oyo kosalama mikolo ezali koya na Brazzaville pe babwaki mbela na moto nyonso oyo asepelaka na masano ya natation akende ko se présenter pour avoir formation au Elongobani. Ligue de natation de Kinshasa na mokuse Lina Kin bazali kobonga mapona clôture ya saison sportive 2015 oyo ebongisami du 30 avril au 1er mai 2015. Pona mabongisami yango ba athlète kinoa bazali na ba préparatif pona événement yango. ASK nde ezali ko servir cadre pona ba entraînement cadre yango ezwami na commune ya Ngaliema précisément na ma campagne. Kuna nde ba athlète bazali koye ko la nage classique ndenge directeur technique ya Lina Kin Ibrahim Mutu a expliqué na bato ba yebi deja ko nager soki na piscine yo ou bien na mai esika bosokola ka boyebi bato ba yebi ko nager bokoki ko contacter fédération na biso soit ligue na biso ya natation po biso tokoka ko bakisila bango oyo ezangi bango ba nage classique ba fondamentaux po masano na biso oyo ya nage ekende liboso pamba te soki totali ba accident ya bato mingi bazali kokufa pamba te bazo panike devant ba obstacle wana ya ba accident mais soki moto a maîtriser deja mayi na yebi ko nager biso tokosunga ye po ayeba pe abanda ko competir tel que tozo ligue
azali ko clôturer saison na ye pe ko organiser ba compétition interscolaire fédération pe azali ko bunda po organiser clôture la saison sur le plan national pe le susu tozali ko bunda po to kende ko compétir na Brazza po na ba jeux africains ya Brazzaville. Natation ezali discipline sportive ya malamu pe importante po na santé ndenge ba athlète oyo balobi. Natation na RDC ezongi sima par manque de po na bozangi commune kopanza sango na yango soki to ko loba bongo. Sadi ezo salema me eza vraiment mise à la portée ya batunyo sote po baye ba keno e salemaka soit ko leka na mission o ezo lobela uniquement natation. Quand bien même que naba TV bémission belé ya sport ba lobela makam susu ba judo et tout consort mais ba bosa na ko lobela natation o c'est un bon sport qui travaille l'ensemble du corps sans particularité d'abord. Président Yadinakin Moïse Nzadi a profité na séance ya entraînement oyo pona ko benga bat nyonso oyo bazali na talent ya koye ko la nange baya. Ligue ya natation Kinshasa tozo benga oyo nyonso ebi lisano oyo ya mai. Lisano yako ya natation. Ba pousa na bisika biso tozali na pesi deja numéro na nga ya téléphone. Oyo nyonso amoni ke ayebi konage malamu apusa na bisika tozali pe ba entraîneur bazali bakoede ye likabo eza kati na ye wana ya konage ebima eservir meme mboka na biso na ba concert de nation. Etikali kaka to souhaiter bonne chance na ba athlète ya RDC oyo bazali ko se préparer pour na clôture ya saison sportive 2015. Kin Live, magazine projeté kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Un but partout, et Zala qui score au Ebimaki, na compte à Epepi, na match au Eposaki, FC Renaissance du Congo, na arc-en-ciel, au Atikalise premier à groupe. Bon, ils sont venus par curiosité, hein, chercher à voir le spectacle d'aujourd'hui. Duel kinoa, Oyo Eposaki, Football Club Renaissance du Congo, na arc-en-ciel, na compte à Epepkin. Et Betamaki lelo na star Tata Raphaël oyo etondaki na ndenge ya mukete kasi ekindaki kaka na score ya un but partout. Football Club Renaissance du Congo bayaki na mpifo makasi pona koboto la première place ya championnat kinoa oyo kasi bakutanaki pe na arc-en-ciel oyo azalaki engagé na tina ya ko conserver bisika na ye ya yambo. Lokola bana mibali bapotanaki makasi 45 premières minutes. Et les kaki ata équipe moko akokaki na ko marquer buté ata ko ba occasion o pesamela ki bango kaka na retour ya deuxième mi-temps na ba minute nango kaka ya liboso ba joueur ya arc-en-ciel ba yokamela ki mbela ya coach lokose na ko matisa pression makasi pe ba resisaki ya ko fungola score. Football Club Renaissance du Congo lokola bango pe bayaki na détermination kolandisama et tukuluku ya batu oyo bazali kolanda bango na sima pe kotia bango maboko bango pe na ngamu na bango ba matisaki pression kino ba egalizaki score. Match etikalaki kaka na score ya un but partout kino na suka kasi esengeli boyeba ke arc-en-ciel atikali kaka na place na ye ya première ya championnat na 69 points. Penanga Mounaye Renaissance du Congo a gardé toujours place na ye ya deuxième championnat na 64 points. Magazine proche de Kinoa to tombeli ba équipe yango mibale bonne chance pambate championnat ezali ko koba kaka. Tolobi Tibokoyoka. C'est en perdre hein parce que Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.